Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas. Est-ce que vous avez vu qu'Inosbi, autre Lobaka, Inosbi, les jeunes leaders, Molodoy, allez qui fallit la musique, allez qui fallit la succès, allez qui fallit la mbongo. Exact, et loko batu bako kamwa, mais bon, c'est la gana expliqué bino, na kacha vidéo. Na ko expliqué bino, na ko pesa bino batik, bino pe bo kende ko analyse, bino ko wana botala yango, et puis, boya boya kukume langata ba réponse na boîte. Na ko pesa nanu vino ba mbote ba Joel Ndelo Ndende bino tout bobo za ko tala m bino tout. Merci na soutien na bino. Mais, eza na boba ko sepelate parce que bolinga ka toujours to lobela lokuta au détriment ya vérité. Inosbi autoproducteur, à ça qu'on se produire yemoko. Depuis la bande qui musique, à ça un label et na yemoko, à ça qu'on se produire. Mbongo a zwa kana label, et zambongo na ye. Musique, ya Inosbi, à ça qu'on sa lango na Congo, qu'on produire lango na Congo, et puis qu'on te kango à partir ya Congo. Tozu fali, à ça produit ya production Warner. Azana batu ya marketing, agence ya marketing, ya promotion, ya communication, ya management. Mais ce total batu wana nyonso na musique o eza produit na poto. Ce total qualité ya musique ya fali, qualité artistique. Boyo kape qualité artistique ya Inosbi. Inosbi aleki fali malgré que za musique o eza ko baza ko produire na Congo. Bo tiango na ba radio na bino bo yoki ba son Inosbi aleki nga mutu na zolo bango te eza na bato ebele o yoki si mindele kutu ba ya studio ba roba me garso yo azo beta na studio nini soki soki bozi kote plan mbongo kote mbongo fali aza produit ya bato donc ye mbongo ezalaka mbongo na yete ye basi ba pesa e kache kala. Et là, on va exécuter kaka ba ordre ya maison ya production. Ce qui balobi lelo leka na maison boy akokende. Leka na nanini na radio boy akoleka. Toza na publicité ba montre moko boy kende kolata ngo parce que soki olati e ko sala nini boy bato akosomba tamu sunzo nzembu maison production koti simbongo. Ba montre afali ezala ka ba montre ya publicité ezala ka ya yete ezabi loko ba compagnie ya production za kotinda yake ndeko sala makambo ba soka za koleka na ba chaîne ebele ya ba radio ezalaka na force na yete eza production mutu za kotinda produit na yake ndeko sala promotion kuna par rapport a mutu lokola Inosbi kobima na ye po kota na chaîne lokola Skyrock eza mbongo na ye propre yenda kolinga ake ndeko sala promotion si il veut se kosala promotion na ye na France akosala yango. Ye moto aza ko se contrôler, ye moko aza ko se diriger. Pendant que Fally Ipupa aza pro aza diriger, mais Inosbi aza dirigeant, aza ko se diriger ye moko. Mais Fally aza moto ya mosala, un petit du travail ya maison haute aza ko benga Warner. Nous avons la différence. Donc, ce so qui Fally ba pesi e caché à 50 000, eza mbongo na yete. 50 000 na ye wana ezo kende na maison ya production baza ko kabola so fallait ko zwa 10% parce que ba pesa est déjà mbongo ya za produit so ba pesa 10% 40% wana eke so, 80% wana eke na production parce que production na ezaka ka maison te eza na makambo ebele eza na batu ya marketing batu ya soki ya communication ba manager nyonso baza kuna baza kolia a partir ya chaque production ya fali parce que aza produit mbongo eza ya yete mais soki bozongi kote ya soki ba pesa 50 000 pesa la production promotion nyonso eza ya ye aki kotia na makambo na ye tamo suka ka 10 ou 20% mais 30% ya ye parce que il faut banda ko changer ba équipement ya maison ya production ya label na ye makambo ni fwe sa es marché il faut tia pe mongo mais soki otali mingi fali a part soki azu 10% wana ou bien 20% il faut kabela pe ba musicien na ye il faut kabela ba musicien il faut alia il faut ba boy na boy na boy mais ya Inosbi
Ba musicien ne baza combien. Mbongo za nanu ya ye. Ye mtu aza kufuta ba musicien. Me Fali aza kufuta ma baza kufuta ye mbongo kashene a partir ya maison. Ye c'était salarié. Aza mtu aza ko dépendre na maison. Me ino sbi aza patron. Aza ko dépendre na maison. Ye mtu aza ko dirige maison. Boza ko mona de personnalité. Moko aza na label. Moko aza sous label. Moutu aza sous label eza Fali. Mais moutu aza na la, moukolo label ya ya. Inosbi eza ye moko. Donc Fali aza moutu ya moussala. Mais inosbi aza patron. Des personnes différentes. Donc côté qualité nan la musique nan lobaki. Nan dengen eza ko beta ma ko sale ma na Kongo. Nan moutu aza ko sale ango na niveau ya poto. So total statistique. Ko pesa inosbi un thumbs up. Fali pou bakolo ba. Malgré ça, comment na niveau ya poto na batunyos baza ko tindika yo mezo ko makaka te wana bakopesa kaka mwa boye mais muto ya za na Congo aza ko se produire yemoko management manager yemoko muto ya marketing bakopesa kaka boye wana kote manzemu sika kote ba mbongo ne na tikoloba Fali aza salarié aza muto ya musala ya Electra mais kote inosbi aza patron aza propriétaire ya sol rosoki sol record ya wana donc deux personnalités différentes oh il ne faut même pas kubanda ko comparer bango une fois auto yebike ndenge na vidéo na tchikoloba pona nga na totalité nyoso a somme a général inosbi ale ki Fali na makambo ebele son to koti sika na ndenge ya ba musique Fali pupa az ayembaka toujours amour. Donc azana eloko ya sika ko pesa bato te monotoniza amour. Chaque fois za ko memanzembu eza la album eza amour. Mais totali banzembu ya Inosbi, chaque nzembu eza na theme nango. Chaque nzembu eza pe na rythme nango. Album ko pesa biso soto yo ki banzembu na kati chaque nzembu eza na rythme nango. La différence entre artiste et artiste. Nana ta ko sala la différence je ne veux pas dire que Fali aza mauvais, Inosbi aza meilleur. Bangwe baza bon baza meilleur mais la classe fait la différence. Classe o Inosbi aza na kati, aza patron, aza na auto, aza autorité morale ya ni naye, mais Fali aza mutu ya musala, aza ko dépendre, aza dépendant. Na Elex na eloko wana soki Electra soki Warner soki Electra wana ba difference ya ngwana mais soki na lobby boy e uza toujours na bato ba kolinga ko s'imposer ce qui est bien soki bozana ba débat bozana ba élément contradictoire boyana ngo boyana ba élément wana bochi langata na nini na kati kuna na boîte na tanga ngapena yekola parce que au moment où je fais la vidéo jusqu'à preuve du contraire Inosbi azana label na ye moko Fali aza na label ya F-Victime, mais aza sou label ya Electra, soki Warner. Aza ko dépendre kuna. Na eloko mususu, oyo toto nini, label ya Inosbi. Label ya Inosbi ebimisa deja de personnes. Ebimisa soki Lizarbo, et puis, nande ko nabiso nani oyo rebo de temps en temps, aza ko tape kuna, tozo mwana, aoutiko bete, abimisi nzembo, na label ya nini, ya Inosbi. Donc, Fali kote na ye, nano tomona te toyoka F-Victime bimisa album yango ti lelo na yo mtu za kotla nanga, na yo mtu kontredi oyebi banzembu wana te, banzembu wango kendaka kabo. Sika avec un seul album na karere ya Inosbi, deja so bosali ba statistique, pa ko kompare ena ba album ya Fali pupa e bele wana, me kaso tozi kalite artistique ya, inazolo bela ba kalite artistique. Ya Inosbi. Inosbi azana ba kalite ebele. Me kote Fali azana nini experience. Azana experience ebele na musique parce que abanda ki Inosbi. Donc eza normal azana experience ebele. Mais experience o Inosbi a zui sou peu de temps et la kisi ke soki a komukola okoma na niveau na ba ane experience lokola Fali akozala musika akozala likolo makasi par rapport ba prouesse ya Fali. Et ça peut devenir un azako pesa kaka parce que batebele bazako ignorer grandeur na ba force ya Inosbi batebele bazako kokate ko digérer grandeur ya Inosbi parce que bato bazolinga kaka ba étouffer des fois il faut ko bimisa faut ko sala ba comparaison
ponako éviter bato baza kolinga ko étouffer ba mona pe grandeur pe ba valeur artistique ya Inosbe. Banzembo abimisela déjà biso awa na Congo na monde entier bandimango banzembo ya Inosbe ebetama na basketball États-Unis na ba compétition ba beta yango banzembo ya Inosbe ebetama na ba place ebele na ba place ya football baza ko beta yango oto tikala koyoka jamais nzembo ya fali ba beti ngo ba place ya minene minene boy. Nga na sel kaka analize selonga et à partir de ba makambo na za komona o aza na ba contradictoire encore une fois ba element contradictoire ache langa na boîte wana na kotanga ngo penda na kozala moi reconnaissant koyekola likambo ya sika a de bateau baza kotanga tokutani na video ya kolanda a plus bye.